Et il m'a parlé de Wemba. Wemba. Pas l'homme, mais un esprit était derrière Wemba. Cet esprit qui a fait de nous, les Congolais, des sapeurs. Des gens qui s'habillent à 10 000 $, mais il n'a rien dans le compte en banque. Qu'est-ce que tu peux dire par rapport à ce que Marcelo a dit? Te, mais ye afanda na Emeneya te. Ye amonaka Emeneya oyo alobaka na TV, yango yakangaki yango yakenda te. Nzambe akolakisa eloko nini? Nzambe akolakisa eloko te. Alakisa kaka na ye, akolakisa bato mosusu te. Vraiment, ateyi baAbraham trop, ateyi bato baJacob trop, ateyi bato baMoïse trop. Amoni ke non, lelo nami kochanger mpe na mwa maloba. C'est quoi ça? Nami kochanger na banoko mosusu, asala mwa ekiri na ye, apeshaka mwa bape etide ser ndenge ezalaka. Imagine ozozwa basala Nzambe. Basali ya Nzambe, mais ntango sikoyo olobaka, ntango yo ozoyebisanga sikoyo basali ya Nzambe basalelaka Nzambe ndeti nini? Donc eza nango tenge nangi nofanda jo moko boye, atie babaffle makasi, azogangaganga, abeteli nga masolo ya baisraélien, ya bato ya Israel, abeteli nga ngo. Après, na suka nango, napesi ye balare, nga nakoti pale. Badistraction ko. Jikem Tabolingo akoma ye na ye lisusu na cuisse de poulet yango wana. Te, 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 te. Raison pour laquelle bokoma mpe ntina baproblème na ba Na banani? Na baartiste mosusu. Na banani? Baartiste Brandon nde nani? Oyebi ete? Brandon. Avatar. Aza artiste? Tino oza na oyebi Brandon Avatar te? Brandon azali chanteur nani? Te, tolongola te. Époque oyo Wuer atombolaki drapeau ya mboka, Ipupa azalaki nanu na se. Yo tuninga eza lokola ozotunanga na football, otangeli nga Maradona, otangeli nga Messi, otangeli nga Pele. Oyo ya koloba ke aye na eloko moko ya sika na miziki, akosi. Makambo tu oyo tozosala na banotes oyo tozobeta, na bamélodie oyo tozoyemba lelo, base tokola na bamasa nanga Pégase le Black Ara, bamusique tokobeta yango na se to ya bapetits. Mais aujourd'hui bato mpe bakoma s'inspirer nango. Azwi kaka son wana, mais ayembili ye mosusu na lingala. Ale bino sikoyo ntango boyoka yango, abeti international. Nzoka ezalaka nango deya banda kala, donc depuis Diego Kao ezalaka. Salut, c'est bel et bien l'artiste comédien Jean Molaï. J'habite à Paris et pour moi, Senwave va changer complètement la donne. Moi et ma famille habitons en France et souvent nous envoyons de l'argent en RDC, République démocratique du Congo. Avec Senwave, on peut envoyer au minimum 1 euro, ce qui me permet d'envoyer souvent des petites sommes à mes proches. Et c'est super facile, je peux l'envoyer à la maison avec mon portable et sans frais. Alors, dès aujourd'hui, téléchargez l'application Senwave et découvrez les transferts d'argent simples et sans frais. Frais. Grâce au code promo Congo Mokili, vous pouvez bénéficier de 10 € lors de votre premier envoi. Mesdames et messieurs, Mbote na bino, bonsoir, bon après-midi. Tout va dépendre de l'heure à laquelle vous allez suivre cette émission. C'est le vôtre, Nandi Premier. Bienvenue sur 3W Congo Mokili Télévision. Boyebi que Nondi Premier toyaka pamba te. Lorsque nous apparaîtrons devant vos petits écrans, c'est justement parce que actualité et se présenter epa na biso. Il est avec nous depuis 2 semaines déjà. Aza na biso na kati Kinshasa awa, c'est un artiste musicien évoluant na Europe, azalaka précisément kuna na Paris et kala mingi te touti déjà ko participer na répétition na ye. Il s'appelle Chalele le Djikan. Chalele Djikan, et c'est avec lui que nous allons partager ce beau plateau de Congo Buzz Télévision. Un grand merci à bandeko surtout balandaka biso de partout. Nous allons, comme c'est une première fois, tosolola na ye vraiment, toluka baquestion ebele autour ya carrière na ye. Bato ebele bazomituna, mais tato amikomisa na ndule ndenge nini? Awutelaki wapi? Quelle était l'idée ya kokoma kester ya bomwana boye? Et nous allons en parler tout au long de cette émission. Je suis avec Charlie. Le Jika. Nondi. Mbote papa. Ouais, mbote na yo pe. Bienvenue na Kinshasa lisusu. Merci, merci, merci. Dande tosola boye tosola na Jika. Te me nga Jika vraiment bon. Omoni oyo eza chez ngai nga pe na Jika ki Jika na nga awa. Ah, nga awa. Bon, namonaka na nga nazaka congolais. Namonaka ke naka congolais quoi. Et ntango oyaka Kinshasa déjà, c'est vrai oza congolais, mais ozofanda kuna déjà na Europe. Différence nini, lecture nini osalaka ya omona mboka libanda na mboka na moko? Bon, nazwi mpe ntango kotambola mwa bamboka, mwa batango kotambola bamboka, mais soki mpona kosala différence ya Congo na place nga nazalaka na France, nakoloba kaka ke kuna ozala moto ya mbongo, ozala star, ozala nani, soki oyo kosomba lipa, soki oyaki na nsima ya pauvre bien ya mongamba, okotema na nsima na ye, ozeli ta na yo, osombi lipa na yo, okei. Ça veut dire quoi? Congo eza mboka ya complexe? Non, eza mboka complexe te, mais omoni bamanière wana nanu vraiment tobandi koappliquer yango na mboka na biso te. Awa ezali soki ndeti non, mais eza kaka conscience, eza kaka conscience. Et puis eza ke mutu na mutu faut amitya na place na ye. Ya solo. D'accord, Chalele Djikan. Bato bazotala yo. C'est pour la première fois na Congo Mokili Télévision, surtout toyamba yo. Carrière na yo. Oko expliquer biso nini sur yango en résumé? Bon, carrière na bandi koyemba, na bandi mpena koyemba kala, mais carrière professionnelle naye koembrasser yango na 1980, je crois 1998, nde tolobaka na 1998. Ntango naye okutana Sek Bidens, ntango nakutana Sek Bidens, Sek Bidens nde asalaki ke nakoma, donc na embrasser carrière professionnelle. D'accord, ça veut dire outi na l'église? Non. Bon, ba, na l'église wana c'est toki ba petit na bakina wa yango komero na ba chorale, hein. Wana bena na bumwana makasi. Komero na ba chorale. Et puis moko komeka pe mwa musique. Mais musique pena, musique ya musique na bandi yango vraiment na poto. Ezali passion? Oui. Bon, nga père na nga il fut azalaki artiste. Azalaki artiste sculpteur et puis te akufa. Oui, et puis azalaki professeur na Académie des Beaux-Arts. Ok, d'accord. Azalaki professeur na art, eza ya famille, eza na makila, po biso mpena ntango tokola bapetit, ezalaki ke na 16 heures prof ya musique aye na palais, donc tobeta musique classique, bosokoli bien, boparoli mafuta, bofandi na bakiti, babimisi batableau wana avec banote, et puis ozwi guitare, ozobeta. Donc tokoli nango mpena na makila quoi. Donc père azalaki mama na guitariste, akosakana te, aza kobeta tout, akobeta flûte, akobeta likembe, aza kobeta ba accordéon, en fait il jouait presque à tout quoi. D'accord, kotala yo na musique na yo ezobalana te. Musique no, c'est un peu vieux. King Kester Emeneya na âge na yo ebalani wapi, ekutani wapi? Comment, d'où est venue cette idée ya kozala imitateur ya King Kester Emeneya? Sikoyo yo omonela nga à partir ya nini ezolakisa ke omoni nga trônere? Bato tozongi parce que j'ai eu le temps ya kotalatala. Ya kotalatala. Est-ce que nga mo mpe etie nga mwa eloko moko na motu, mais nini yango kaka? Bon, au fait omoni biso toa génération Wenge. Nga mpena Wenge naza nango na makila, donc 100% Wenge, bon genre. Donc bon, sikoyo eya kosala, omoni lisolo nabeta yango mpe mwa trop, eya kosala, omoni ntango toa bapetit na Kini, tobanda koka trop Wenge, mais Kester mpe azali ne kobeta musique Ayemeneya mpe ebetaka nango, tobanda mpe oyoka Emeneya. Sikoyo esalaki ntango tokomaki na poto, na palais na biso, grand frère na biso alaka na bacassette ya Emeneya. Aleka na bacassette bape ya son âme, vie nanga Sando Bikeko, aye pa kufa na ye. Ntango toye poto sika, oh, mais vieux azalaka na bacassette ya Emene na pane ndeni, parce que eye kosalaki toyokaka sikoyo Emene ya trop, tokóma koyoka sikoyo na pale, toyokaka Emene ya ekomi sikoyo kosala. Soki tobeta bale na bacamarade, nde ezalaka omona nga na oyemba, mais nazoyemba banzembo ya Emeneya, parce que ndenge ezalaki tobetaka babale na cité, producteur ya Emeneya mpe aza kozala kaka na cité na biso wana. Vie na nga Simon Mailo, napesi mbote eserta. Eye kosala sikoyo tocréaka mpe groupe na biso ya quartier, tocréa mwa groupe ya quartier wana, bagroupe ya kosangana te, tobetaka mpena bamiziki ya biso moko mpena. Mais ezalaki groupe ya rap, ezalaki groupe ya R&B et puis ya zouk et puis ya sukus. Donc sukus, rumba wana biso na ndenge bana poto, mpo groupe yaki na bikolo nyonso. Basénégalais balaki, bantie balaki, bacamerounais, donc biso tout. Sikoyo soki sikoyo tozobeta sikoyo ya biso, omoni deya timbre ya koyokaka Emene ya wana, nde toza koyoka ere nyonso bacassette. Sikoyo banda kosalaka so toyemba, ezosala lokola tozoyemba lokola Emene. Sikoyo producteur ya Emene ya toanda ozali quartier moko, babeteli histoire, babi petit moko boye abetaka bale awa, soko azoyemba, donc ayembaka banzembo ya Kester. Sikoyo vieux sikoyo azalaki intéressé na biso, atuni répétition na bino yaka mokoni, toyebisi. Groupe kombo? Komba groupe à l'époque eyaki Mafia Z. Mafia Z. Mafia Zaïrois. D'accord. Bon, wana à l'époque ya Zaïre, wana Congo nanu te. Ndeni Mafia Z pendant que bo réunir ba communauté? Te, sikoyo biso ndeti. Bino bokonza. Biso nde tokonza. Sikoyo atuni biso sikoyo, atuni te kutu tokotaka studio, tosalaka 4 titres. Sikoyo ntango tobeta wenge oyo wapi, sikoyo ekomelaka ye, ntango ayoki cassette, ayebi ya bapetits nga fona kutanisa bango na Kinkese. Sikoyo jour mosusu na répétition tobeteka vieux pa ye na kesi. Komona Kester esalaki yo ndeni? Nayebi so vieux akota na studio, tozoyemba, vieux azwi place, afandi, vieux afasha mabe, otala biso wana nde toyemba. Ah, biso toza vieux osusu ayebani, tokadi bokata. Oh. Ah, bokata di yo osa voix nini, yo osa voix nini? Bon, yo pema nanu, yo yeba obike groupe ekufaka partir jour wana. Connaissance ya mokolo. Yo soki ye azoyemba, yo fosaka boye, soki oyo azoyemba, yo fosaka boye. Te, sikoyo osala somo te. Sikoyo vieux aye ti abandi sikoyo cours ya chant, ya kopesa biso cours. Ebele sikoyo, ebele sikoyo bakimakima, babi ah, vieux na ndenge akomoya bi ekomi mpena mamba koyemba yemba yemba boye, ebele bakima. Sikoyo à force ya kozala na ye, mpo tozalaki na ye mpe temps ya trop, à force ya kozala na ye, ya koyembaka na ye, yango moni timbre eyaki kokende bongo. Ngai na imitaka ye te. Il y a des gens qui imitent Emeneya. Baza ebele, baza ebele oyo baimitaka. Nga nayembaka na voix na nga. Mais mwa timbre mwa moke, mwa timbre mwa moke esala neti koke lokola vekesi. Mais il y a des gens, soki bazoyemba, bakangi misu, okanisa mpena Kester azoyemba, mais wana sikoyo azoimite. Mais nga nayembaka na kinga. Mais pourquoi otikala kaka na idéologie wana te? C'est-à-dire lokola bato baappréciaki yo na musique na ye, pourquoi tu n'as pas mis la peau de King Kester, surtout lelo aza te? Non, mais ngai nzembo tu nga nabetaka, soki ozoyoka yango, omonaka ke mwa timbre. Ouais, ça je sais, na répétition, tout ça, namonaki nde ekendelaki yango. Nalobi, pourquoi tu n'as pas cherché à avoir également sa voix? Elingi ezala lokola immortalisation moko. Te, y a des gens oyo basalaka voix Emene ya mieke nga baza ke soki azo te, nga nakosala yango te, mpo nga nayembaka na ndenge na nga, na voix na nga, mais na mwa timbre ya vekesi. Mais il y a des gens baimitaka Emene na bageste, na etamboli, na makambo tu baze, surtout na Congo baza ebele. Parce que nga vieux mpe nayebisa nga petit na nga koimite nga te, fo oyemanaki yo. Ye moko aloba conseil na ye moko, yemanaki yo, mais garde kaka mwa banuance, ozomona. Alors Kester approchaki yo, quelques conseils ndenge apesaki yo? Kokutana na ye, est-ce que c'était une bonne personne? Ah, vieux azalaka comique, eh. Vieux alaka so bofai na ye mpena aza kosekisa fort. Azalaki vieux moko très très bien quoi. Afongolelaka biso mpe motema. Talaka, vieux abomaka bata na ye. Et puis emene ya wana, emene ya série nini, emene ya basérie ya bangai bebi, naloba lisusu nini awa, bolingo ekoti matata. Emene ya pena ya série wana ya emene ya deux fois te, emene ya bambongo ya bolingo yo tikalaki nga, eza emene ya longue histoire te. Emene ya pene ya basérie wana. Donc vieux afongolelaka biso motema, andimaka kolakisa biso koyemba. D'accord, acontribue na vie na yo? Acontribue tout, apesanga te, apesanga pene intelligence ya koyemba. So ozoyemba, fo oyembaka boye, so baninga bazoyemba, yo yaka boye. Et puis nasalela yango ti lelo. Ok. En parlant de l'esprit, il y a évolution en musique. Nous avons suivi le pasteur Marcelo, qui taxait également l'esprit ya Emene ya ndenge ya Papa Wemba ekendaki et puis ya Emene ya mon genre. Bino bato vous fréquentez Emene ya pendant que vous étiez encore trop jeune. Olobi awa, il a contribué positivement dans la vie na yo. Est-ce que c'est un peu contradictoire? Qu'est-ce que tu peux dire par rapport à ce que Marcelo a dit? Te, mais ye afanda na emene ya te. Ye amonaka emene ya oyo alobaka na TV, yango yakangaki yango yaki na te. Nzambe akolakisa eloko nini? Nzambe akolakisa eloko te. Alakisa ye kaka na ye, akolakisa bato mosusu te. Eza nango kaka ke alobi na ye, ozomona ateyi baAbraham trop, ateyi bato ba Jacob trop, ateyi bato ba Moïse trop. Amoni ke non, lelo nami kochange mpe na mwa maloba. C'est quoi ça? Nami kochange na ateyi bato ba Isaac trop, amoni ke eteyamaka aire nyonso. Bon, lelo nami kokota nanu Kester na vieux Bokul. Non, bon, eza nango makambo, eza cope na ye asala esimba. Quand même, omekaki koraisonner sur bapropos wana? Te, nga namona ye na kaka eza nango cope na ye, eza cope na ye asala esimba. Bon, wana bato na ye. Eza cope to mosala Nzambe? Te, mosala Nzambe. Oyo omoni Nzambe ndenge aya kuna na lola mpena na po osali yo osalela ye neti nini? Explique nga na. Kabilanga na ye koteya bato. Te, Nzambe esasala eza nango kaka ke linga moninga na yo ndenge omilingaka, kosala moninga mabe te. Bapasteur te? Nga bapasteur, bon, je sais pas. Omoni banoko mosusu asala mwa ekiri na ye, apeshaka mwa bape étude sere ndenge ezala, comprendre. Donc, oh, nga kutu débat to omoni nde tobeta boye, tobeta na biso masolo ya miziki, mpo soki toke na baki pasteur, omona na bandelo, omona mpe église na bino bandoki nango su te. Omona mpena jo wana na raison, baéglise oyo na odiengo su te. Non, ngai na mpo na type wana, eza nango kaka ke eza cope na ye asala esimba, eza cope na ye asala esimba, et puis voilà, esimbi nango. Image nyonso ozozwa basala Nzambe. Basali ya Nzambe, mais ntango sikoyo olobaka, ntango yo ozoyebisanga sikoyo basali ya Nzambe basalelaka Nzambe, basalelaka Nzambe ndeti nini? Koteya bato, kozwa kopeshe bato, koteya bato, kolongola bato na ignorance, komema bango na nzela Nzambe, tout ça. Non, yo zo mutu oye mpo asambele nga, naki pa pasteur asambelela nga, azosenga nga susu mbongo. Yoka code babetisa nkombo moko boye, action de grâce, oza comprendre? Oh, eza code. Oh, mais ntango ye azoba action de grâce wana, yo osala nini? Opesa nini? Opesa mbongo te, ezalaka lare te. Mpo nga baeglise nakendaka nanga te. Oza te? Non, j'ai pris, nasambelaka, je suis croyant, naza croyant, je crois en Dieu, nasambelaka. Mais baoyo bango basalaka wana eza bacope. Omonanga nabetaka bapiso ma ba 3 heures du matin, comprendre te. Biso mpena tozalaka kozosambela, omoni mpena ke makambo osambeli mpe esalami. Donc eza nango tenge naki nofanda jo moko boye, atie babaffle makasi, azogangaganga, abeteli nga masolo ya baisraélien. Ya bato ya Israel abeteli nga ngo. Après, na suka nango, napesi ye balare. Nga nakoti pale ambuyema. Donc sambelaka no na pale, okomona uti soki ozosambela na pale, omona makambo no ekende bien makasi ke okende osangisa esprit na bato moko boye yo oyebi te. Tu veux dire que eza badistraction? Badistraction ko. Tala, tobeta masolo ya ndule, mpo so toke masolo wana epesa bien te makasi. Eza na bato mosusu bakoloba: "Oh, jo azalaka nde boye." Comprendre? Mais type wana eza nango kaka ke azalaki nde kaka na mposa kochanger un peu, tokoloba ndenge. Donc azalaki na thème. Bon, ok, mpena bien, azalaki nde kaka na mposa kochanger thème. Ozo comprendre? Vie beaucoup aloba elamba isifi kaka nzoto esala nini, endima. Vie bokulu alobaki te ke somba elamba ya 100 000 $, somba elamba ya 200 000. Non, nga na ofanda na vie wana, omoni vie wana père, tokokende osomba nde aza na studio na ye, akesomba eloko ya kolia. Nga nde namemeli ye, nga nasimbeli ye eloko na kolia na pause. À l'époque wana baosala studio na bango à la une. Vie na nga to oshafula nkanda, soki akolanda ayebi. Vie bokulu akesomba eloko ya kolia, basaleli ye sandwich na ye, nga nde namemeli ye sandwich. Akoti na studio, azwi pause na ye, alie sandwich na ye. Vie bokulu alobaki elamba isifi nzoto esala nini, endima. Mais quand le même bien coiffé. Le même vieux Bokul alobi azalaki différent. Soki aza Bokul, soki aza Papa Wemba, akomaka déjà, c'est un autre esprit. Te, vie eyaki na ye mais être plein. Vie eyepaki maître, eza nango so aza na problème na mare na palais, achanger mwa conversation banini, oyebi kaka nde ezala mpo asoigne na mare, yo yebi kaka mpo asoigne. D'accord, voilà, merci beaucoup. Nous allons aller à notre histoire. Lelo nazalaki na répétition na yo chalele, répétition coulisse. Mais eloko ya liboso namoni esali na raisonner et na réfléchir sur yango, eza na kuti osala répétition coulisse mais na palais na yo moko. Ah ouais. Masala na mwa bisinga: "Ah, mais il est très organisé." Ndenge nini yango bato kutu baza bakombo makasi makasi ndenge toyebaka wana, mais Chalele aza na palin, bango baa na bapalin te. Sikoyo ndeti baa nani? Yo ozobaka bango baa na bapale te, neti banani baa na bapale te? Ke moto alobaki yango, atanga te bakomba bato mosusu te. Te, mais sikoyo yo fo sikoyo fo oyebisanga banani baza na bapale te. Te, nga moto alobaki na ngango, moto alobaki na ngango, atanga ekomba bato te. Mais c'est sûr que ye nde moto azali na information ya bato oyo baza na bapale. Non, omoni, na vie esengaka organisation na domaine nyonso. Esengaka organisation. Si tu es bien organisé, omonaka ke makambo na yo ebanda okende bien. Nga naza très organisé et puis très logique. Malgré bando olanda Papa Wemba na King Kester Emeneya. Mais kasi me ngai epai ya Emeneya na kopiaki kaka ya bien, epai ya Papa Wemba mpe na kopiaki ya bien. Ya mabe mpe ezalaki nango? Non, bon, oyo toza bato, mais oyo nga namonaki mingi, mwa mingi ezalaki mwa ya malamu. Ya malamu nde namonaki. Ya mabe peut-être namona mpena te. Ok, ça va. Sikoyo nakuti ozo répéter, orchestre nango très bien organisé, oza na staff mobimba, pendant que baartiste ebele, nga so na ye en fait namonaka baartiste mosusu baza na bango na bastaff te, tout ça. L'idée ya kostructurer staff boye eutaki yo atango? Non, nga na travaille mpe na bato ebele. Na travaille na bavie, nga na travaille na Orlis Mabele, namona ndenge atambolaka. Na travaille na vie na nga Wilo Longomba, napesi ye mbote. Vie na nga Wilo Longomba, ennemi solo, na pie vie na nga bambote place aza. Na travaille na vie wana, namoni ndenge azalaka. Nga na travaille na baalbum ya bato ebele, na travaille na album ya Dido Yogo, nga na travaille na bavie Manwaku. Nga na travaille, nazosala bachœur et puis nazosala baanimation. Na travaille na vie Sek Bidens, vie oyo akomisanga musicien ya solo. Namona organisation wana, yango nga naza koadapte lelo. D'accord, opesi orchestre komoni? Orchestre na ngai ezalaka Fashion Music. Fashion Music, d'accord. Mais na Fashion Music tomona mpe Cuisse de Poulet ya défilaka pa l'époque. Non, Depule ayaki na ye, eza te kabetaki mpa na ngai, ayaki na ye kaka na produire ye, mpo toza mpe na maison production. Ayaka, ayela, akotela nga na palais, alobi: "Vieux, namonaka yo kaka kolekaka, nasoli na bayaya, bayebisi nga ke oproduiraka mpe bato. Nga nalingi na banda koyemba." Nazwi ye, napesi ye deux chanteurs na ngai, Balansi Mantole na Chloroquine. Bakomi kotravaille, batravaille. Ntango namonaki c'est bon, bake pa coach Lofombo na Limité, baenregistre, et puis nga na produire son wana. Esuka ndeni? Non, mais ezalaki contrat kaka ya single moko, ezalaki contrat single moko. Abimisaki nzembo na ye, esalaki mpe oyo esalaki. Bon, après akendaki na Ngola. Jikin moto ya bolingo akóma ye na ye lisusu na Cuisse de Poulet yango wana. Te, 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 te. Raison pour laquelle bokóma mpe ntina baproblème na ba Na banani? Na baartiste mosusu. Na banani? Baartiste Brandon nde nani? Oyebi ete? Brandon? Avatar. Aza artiste? Non, nga nazwi problème na motu te. Depule ezalaki na cadre ya boulot, ayaki, totravaille na boulot. Bon, soki azalaki type na ye, peut-être ayaki azuwa, ezalaki nango kaka bazuwa, mais ayaki, totravaillaki na ye, tosalaki oyo tokosala. Tino oza na oyebi Brandon Avatar te? Brandon azali chanteur ya nani? Oyebi ete animateur awera, Brandon, oyebi ete? Ah, animateur awera oyo azalaka type adepule. Oh, mais kasi nayebi te so toloba motu moko. Ntindo oza no balosala neti oyeba mpe te. Te, kombo nde, kombo nde ya Brandon wana ozoloba, nayebi te. Tokotuna patron Bebi ndenge aza wana. Yo oyebaki Brandon komba? Oyebi ete? Non, je sais que jeune moko azalaki type ya Deplé, baza kozala na Deplé, azalaki animateur ya Wera, mais kombo nde nayebi te. Ti lelo mpo oyebaki ete? Sur la vie de ma mère, kombo wana otangeli nga mpena, nayebi te. Oyebelaki na kombo? Non, kombo kutu nayebi te. Kaka ke ezalaki ke Depoule type na ye aza animateur ya Wera, mais kombo nde nayebaki te. Ke yo siko moto ozo apprendre nga kombo. Asalaki nini jeune yango? Te, bolokwa mpo oyebi nao te, me ngai nayebi kaka ke Non, Depoule ayaki na cadre. Niveau obotola Brandon mwasi na ye. Te, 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 bosana kutu makambo wana. Omoni ngai ndenge na boye, baparent bakotala émission oyo, bana bakotala, femme akotala, bamasa bakotala. Sikoyo ntango ozo baboye, omoni motu mosusu akobula mpe ya solo eza mpena. Donc ndongo ozokanisela wana te, ezalaki kaka na cadre ya boulot, ayaki, asalaki mosala na ye, et puis voilà, tokaboya na biso. Ya solo. Featuring na Werrason. Nkoi de la mfinda. Bato mosusu baloba: "Ah, ozwi featuring facilement na Werrason." Te, mais kasi vieux pa atalaki travail na nga ti ayokaki travail na nga. Ntango ayoki, andima ye te osala featuring. Mais nga nayembi kaka na Vinsoni te, nga nayemba na Emeneya, na Papa Wemba, na Dido Yogo, na Awilo Longomba, nayemba na bavieux wana tout. Eza nango kaka te ke star ya monene ya liboso ya Congo nga nayembi na eza Vinsoni, non. Ok, différence ya kotravaille na Werrason na bavieux wana mosusu? Te, omoni Viensoni mpena nazwi temps ya kofanda ne trop te par rapport ya bavieux wana mosusu. Bon, je sais pas ndenge nini afonctionnaka, nayebi ndenge afonctionne na travail. Tu as travaillé quand même avec eux, ndenge omoni style ya Werrason ya travail et puis le reste, par rapport ya baapport na bango. Te, eza noka ndenge moko, mais epa vieux King ezalaki mpena bosima, mpena ezalaki mpena bosima vieux King. Donc eza ndenge moko te. Wera ezalaki son se ebetamaki déjà, nzembo se ekomamaki, Vienso na ye, tokoti na studio na ye chez na palais na ye, Vienso nayembi, et puis tofandi siko refrain ya Vienso, vieux nanga de la mfinda Vienso. Ni talaka nga nasalaka mpe première voix, mais nga na tendance trop ya koyemba deuxième léger. Mais Vienso nayembisanga tierce, ayebi nanga mpe ntina nga Sorbonne, Sorbonne ezopesa. Eh, talaka ye Sorbonne, nga mpe Sorbonne. Ezopesa mpena yo kimango nano, yo kima Sorbonne. Eza ndeti okutani na joueur mo babetaka neuf, yo bobetaka neuf, mais joueur yango ayebi biso yo beta nano, beta nano 11 bien 7. Mais il est bien, akochanga mpe na très bien mpena na studio. Ozalaka na poto, oévoluaka na poto, ofandaka na poto, vino to ezalaka na poto. Okoyebisa biso, parmi baartiste musicien congolais oyo bazalaka bien sûr na Afrique, oyo bafandaka koto, je prends Fally, je prends Ferre Gola, je prends Werrason, JB Mpiana et Koffi Olomide, qui vend plus les Congo, le drapeau du Congo? Qui vend? Plus. Te, ezalaki eloko wana na mpe yo tuninga eza loko ozotunanga na football, otangeli nga Maradona, otangeli nga Messi, otangeli nga Pelé. Oyo sikoyo atekaki drapeau mboka plus eza nani? Omoi te ke eza ndenge moko te. Tolongola bato mosusu na course. Te, tolongola te. Époque oyo Wera atombolaki drapeau ya mboka, Ipupa azalaki nanu na se. Époque oyo papa Kofi atombolaki drapeau ya mboka, Wera mpe azalaki nano na se. Sikoyo lelo Fally Ipupa azosala fierté ya mboka, Ferre azosala yango, Fabregas azosala yango mpe ebele. Bon, na nyonso tuyaka na moko alekaka kaka, oyo azala liboso mpona bino. Ah, sikoyo moko ngo koleka ndeti na nini? Na koyemba, na kolata, na suki ebele, na mandefu? Na ndenge ya kobeta musique peut-être, ntango mosusu. Bon, nga namonaka ndeti bacomparaison wana mpo nakomi nanga esika ozala, olingi otuna nga na Ferre na Fally, je crois. Bon, nga natiaki kaka bango nyonso. Te, na bango nyonso, na kovendre drapeau ya mboka, à l'époque oyo vieux na biso Rambo azobeta baBercy, azobeta baOlympia, baZénith, Ferre azalaki nanu te, Fally Ipupa mpe azalaki nanu te. Mais ekomi na temps moko boye mpe ekomi sikoyo na temps ya Fally Ipupa azotombola mpena drapeau makasi. Ozomona Wera apesa koli, Rambo epesa koli, malgré bazobeta kaka musique ti lelo. Fally azotombola mwa makasi. Aza ye moko te. Na banani? BaFerre mpe baza, baFabregas mpe baza, banani, baInnoss'B baza. Donc na ndenge tozosola boye, totiaki bango tout baza na même point d'égalité, ndenge ozomonela. Bon, j'avoue que Ipupa atournaka un peu trop que bacamarade na ye wana mosusu, bacollègue. Bakocomprendre ke bande koboya no kaka koloba. Te, naza koboya te. Mwana Wenge kaka to ndenge? Non, nazoboya te. Bandima Fally na mwa pasi. Fally Ipupa, j'avoue, en ce moment azotourne, kotourne mingi par rapport à baninga na ye. Mais natalaki Innoss'B na natalaki abet, je sais pas soki ezalaki na États-Unis, namonaki ba Jennifer Lopez, ba Jennifer Lopez, Innoss'B azoyemba, Jennifer azobina. Ezalaki mpe kaka mpona drapeau ya, Ya Congo. Ya Congo. D'accord. Ozomona, donc tokondima kaka Fally ye moko te, mpo baInnoss mpe bazali, malgré peut-être Fally aza na mwa avance ke baninga na ye, mais aza ye moko mpe te na génération na ye. D'accord. Mais azosala musa. Omoni, nga na s'inspira to na Fally, eh. Nga soki banzembo na ngai, nga nafandaka, nazoka soki nazalaka officier, nga nakemba boulevard rempli na mituka ya talo. Oza comprendre? Nga nafandaka nazoka nzembo ya Fally, eh. Nga vraiment nayeki ye ngi te, nga nakemba butu ya lelo, ngai nalali te. Donc aza musicien moko ainspire nga trop par rapport à baninga. Donc nakoboya ye te, jamais nakoboya Fally, mais aza ye moko te, aza na baninga na ye mpe bazosala fierté mpe ya mboka. D'accord. Évolue na poto, mais pourquoi obeta na poto te? Oh si, nabetaka mpe na poto. Concert neti, par exemple, Nabetaka kutu nde trop kutu na poto. Ata baconcert, ata ndenge tomona yango, baimage batindelaka biso, chez Jonga mpe ta mosusu bobeti. Te, Jonga nde sikoyo jour nazwa chance ya kobeta mpa na ye, na kokende obeta. Jour bakobengisa nga na ye kobeta, na oya teka nga moko. Okobeta kuna, obeta te mpo ozala na chance te? Non, jour nakozwa jour ye moko akomona ke obengela ngai chalela ya koyemba. Nakoya mpe nakoyemba na nga, nakoya mpe nakoyemba vie nanga emeli alias abetaka na abengisa nga mpe trop. Kizeka abengisako te. Ah. 12 to ndenge nini? 12 epa nani? Epa na yo te. Ke ye abeti nga 12. Ah? Eh. Non, eza nango kaka bon, ngai nde tande eza te, kasi napesi oyo réponse. Ngai nde sikoyo tande eza te. Temps eza te, mais jour nakozwa temps, jour nakozwa temps nakokende, jour nakozwa temps nakokende mpe bapianga ata champ moko nayemba, esalanga ta bien. Nayambi artiste moko, alobi akobete mpe bajonga te mpo eza bambongo mike. Est-ce que ça, même motif, il se trompe, il se trompe. Omoni epa jonga ekoma lokwa ekoma si sujet moko soki kuna kobetela bantaba, kobetela bakwanga, mpo elekelaka ndeni epa jonga eza lokwa restaurant, en même temps eza bar. Bon, nga no nakotango te nde nayokaka. Okende no kuna te? Te, natika na okende te, nayebi so temps eza te, makambo eza ebele kosala, mais jour nazwa temps na okende. Sikoyo bato misusu sikoyo ezalaka ndenge nini? Donc tendance kaka esokaki ebeta pa jongondra mikitisi, mais vie na nga lias abetaka wana, vie na nga Suzuki abetaka mpe wana, masa na nga Chiri Mogatana abetaka wana. Bato oyo baboyaka yango eza kaka bato nde baza na succès makasi, baboyaka nde même ko succès ekoshite, bakosukilaka wana, eza naka ndenge wana. D'accord, baobjectivité na yo na musique eza nini lelo? Non, ndule tozotala kaka, omoni oyo ya koloba ke aye na eloko moko ya sika na miziki, akosi. Makambo tu oyo tozosala na banotes oyo tozobeta na bamélodie oyo tozoyemba lelo, ese ezala nango mpo lelo nakoma oyoka o trap rumba, o kingandi rumba. Sikoyo nakompranaka te soki oloba nini, mais so otie musique le mosusu bit oyo azoyembela, ozomona eza le mosusu bamusique mo biso ye moko sei toko na ba 13 à 14 ans, base tokola na bamasa nanga Pégase, les Black Ara, bamusique tokobeta yango wana se toya bapetits. Mais aujourd'hui bato mpe bakoma s'inspirer nango, azwi kaka son wana, mais ayembi le mosusu na lingala. Ale bino sikoyo ntango boyoka yango, abeti international, nzoka ezalaka nango deya banda kala. Donc depuis Diego Kao ezalaka. Donc ndule ezalaka ndule, betaka ya bien, et puis ndule ezalaka na frontière te, ozo comprendre, eyaka na frontière. Tomoni à l'époque ya bagrand Kallé, base bagrand Kallé baobeta, omoni bavie na bango mpena bando obeta rumba ya rumba, rumba mpena ya rumba, ozo comprendre. Donc ndule oyo biso tozobeta lelo esi esalama miaka na milele, ezala nango déjà. Biso tobakisa na biso eloko te, tobakisaka eloko te. Donc toyembaka, donc totambolaka na matambe ya bavie wana, nzela oyo bavie wana basala yango, biso tosala nini? Tozolanda. Tozolanda. Donc motu moko ayebisanga te kaya na eloko ya sika na musique. Tozela nini kasi baprogramme na yo? Ifasike ezoya, ifasike ezoya. Donc ici de décembre, bomoni tozotravaille na collège, toza na mwa towa na mwa ndenge moko totravaille na staff na nga ya awa, na staff na nga ya poto. Tokozala na conférence, tokoluka bastratégie nini tokosala mpo nzembo na biso tobimisa ifasike quand même, bato mpe basala nini, bayoka yango. Awa toza na management lokola Bebi Njoli aza wana, azolandela makambo na bureau. Toza na Dekan Tokunzi, Juif noir, ye aza wana azotravaille na kati mpe ya bureau, ye mpe azolandela makambo. Toza na Abedi Mfinda, toza na bato ebele presque. Tozotya bastratégie tout en marche na staff oyo ya poto lokola Badrigo Mbaki, Bajo Mbemba, les producteurs les plus suspects, bavie na nga baempereur Montana, ebele ebele kaka baza. Donc tozobule ndeni tokosalaka ifasike ntango ekobimaka, même bato bayo wana bamatoi na bango, donc ekomela motu tu esika azali, parce que na ifasike eza kaka deux titres. Donc toza na générique Diamposo, na toza na nzembo moko L'enfant propre. Ok, d'accord, mais date ya kobima nano? Bon, ndenge toza boye, ndenge tozo planifier, vraiment décembre oyo il faut ebima. Ok. D'accord, tozela Ifasic, single, des titres oyo ekocontenir na kati wana l'artiste Chalele Jikan. Ye nde moto oza biso, toza wana mpona promotion ya makambo Ah ouais, nyonso. Merci, ouais, merci. Et nous allons nous partager, nous séparer déjà parce que le temps est commis et totikala tolakisa bato ndenge nini yango répétition na yo elekaka. Elekaki, ouais. Et voilà, et j'espère que makambo nyonso tout eza bien avec la complicité de Jordan et puis Sims et Sele à partir à Paris, à Nelka Bafosset. Un grand merci et puis bon rétablissement à monsieur l'ambassadeur Ado Yuwe depuis la France. Et voilà, bandeko nyonso tout balandaka Nondi Premier. Mais avant na citer, natiki yo mwa mabanga nde ezalaka kaka. Ouais, na opesa bambote na mwa onda ndule tala kaka na opesa mbote na vie nanga Cloclo l'Empereur Montana na kati ya Panama. Napesi mbote na mwasi na ye Sonia Galesami. Napesi mbote na Kade Ntsundi du 21e siècle, petit nanga Richi Lorenzo, on est ensemble. Na opesa mbote na vie na ngai appellation Selebai, mètre 80, vie na ngai Salai Mwaku le grand dinosaure, Simon Mailo Mvwandu de Mvwandu. Napesi mbote na Soso, opesa mbote na papa chéri quoi, on est ensemble, check check. Et puis na staff nanga mobimba wa Abieva Kisoka, petit nanga Héritier Masuba, petit nanga Adamu Tata, vie nanga Sar Mangobila, vie nanga Didier Mawete. Et puis encore po tosukisa na bureau, toza na Dekanto Kunzi le juif noir aza wana, toza na patron Be Binzoli mpe aza wana, toza na Abedi Mfinda, toza na mwa bato ebele. Donc oyo nyonso aza na besoin ya kocontacte biso, tokotya numéro wana et puis on est ensemble. Bozela Ifasiki ezoya, donc Ifasiki ezoya. Tozela Ifasiki. Tokotuna nani ayaki na nani. Détermination. Ya kosakana te po na biso générique oyo eza na dia mposo et puis nzembo wana eza na l'enfant propre, mais topesa temps na temps. Merci beaucoup. Topesa temps na temps. Un grand merci à Kapinga Grace. Kapinga Grace, motema ya boss éléphant. Joyeux anniversaire à toi. Kapinga Grace, joyeux anniversaire Et encore puis une fois. Les mamans Emeraude, Oliver Capelton, esika boza, mama Emeraude, tout na nsima ya artiste Chalele Jika. D'accord. Ifasiki ezoya. Et puis Papa Mams Hotel, Flat Hotel Julisma na kati ya Angola. Un grand merci à Papa Mams. En tout cas, Papa Mams toyebi kaka le Bokanda, mon ami, le Bokanda Pentacle na Angola, Djibril Ndombe, Casimiro Motema ya Nathalie Ndombe, Papa na Claudia Ndombe. Un grand merci également à mon ami, hein, boss Cédric TK001, le boss c'est Pablo Kini, le grand déclarant. Un grand merci à Emeraude Kitumba na kati ya Luanda. Bambote na bandeko nyonso to balandi Nondi Premier. Tokutani prochainement. N'hésitez pas de vous abonner sur Congo Mokili Télévision, de partager l'émission et nous allons se séparer avec la répétition de l'artiste Chalele. Je vous rappelle que la répétition coulisses Chalele et Jikin. Ciao. L'ambassadeur des jeunes Congolais pour la paix, Ado Yuwe, a procédé samedi à l'inauguration de l'ambassade dédiée aux jeunes Congolais. L'inauguration de ces bâtiments se veut, d'après cet ambassadeur, être la concrétisation de la volonté du chef de l'État dans l'encadrement et l'épanouissement de la jeunesse congolaise d'ici et d'ailleurs. C'est ici qu'est situé le siège de l'ambassade de la jeunesse congolaise pour la paix et le développement de la RDC. Plusieurs délégations des officiels congolais, des mouvements associatifs publics et privés, d'encadrement des jeunes, des autorités nationales et provinciales, ainsi que quelques chefs de missions diplomatiques ont assisté à cette cérémonie d'inauguration qui est une première dans l'histoire de la RDC et celle de la jeunesse RD congolaise d'avoir une cité de la paix, 6-4 avenue Mafuata, au quartier Basoko, dans la commune de Ngaliema, à Kinshasa. En croire Ado Yuwe, ambassadeur de la jeunesse congolaise, l'objectif est d'apporter une solution rapide liée à la création d'un espace d'échange entièrement consacré à la cause de tous les jeunes Congolais d'ici et d'ailleurs. L'ambassade de la jeunesse congolaise vous concerne tous. N'hésitez pas. Vous devez comprendre que ce qui nous réunit nous rend plus forts. Et nous allons avancer toujours avec la paix et surtout l'unité nationale. Voilà pourquoi j'invite toute la jeunesse congolaise à se joindre à nous pour collaborer ensemble. Moi, je joue juste ce rôle de médiateur et le rôle d'avocat. Je serai là pour vous et je me donnerai corps et âme. Juste pour vos préoccupations et vos problèmes, on sera là. L'avenir de la République démocratique du Congo promet meilleur et cet avenir est beau. Et nous allons construire tous ensemble l'histoire de ce beau pays, la République démocratique du Congo. D'après les invités, l'inauguration de ces bâtiments se veut être la concrétisation de la volonté du chef de l'État, Félix Tshisekedi, dans l'encadrement et l'épanouissement de la jeunesse congolaise. Et je déclare donc en ce jour inaugurer ces bâtiments qui est dédié à la jeunesse et j'invite toute la jeunesse congolaise à fréquenter cet endroit parce que nous mettrons à la disposition de ces lieux toutes les informations et toutes les opportunités pour la jeunesse, mais également que nous tous puissions travailler à côté de nos autorités militaires et sécuritaires sur la question de la paix pour notre pays. Projet, ne restez pas ces jeunes-là qui est en train de murmurer, de pleurnicher à tout moment. Essayez un peu de penser à quelque chose à faire et puis voir l'ambassadeur. C'est l'ambassadeur qui vous fera la voix pour voir le ministre qui peut peut-être concrétiser votre projet. Mais c'est un plaisir, c'est une fierté aujourd'hui d'avoir ces très beaux cadres qui désormais pourra recevoir des doléances, recevoir quelques problèmes que nous avons nous jeunes. Donc je dirais coup de chapeau. Depuis sa nomination au rang d'ambassadeur de la jeunesse pour la paix en RDC, ce digne fils du pays se démène grâce à l'action coordonnée du ministère de la Jeunesse à faire les lobbying et plaidoyer pour l'épanouissement de la jeunesse et son implication dans les processus de prise de décision dans les institutions étatiques.